Kadi, Peter Kazadi. D'abord, il y a marche où il est Kanaki le 26. Dans le police, il y a Congo, ils allaient à l'État Moïse. Il y a un moment que la police, ils ont un il y a l'État Moïse. Après, mon Congo, général, la police a commencé sa bilan. Général, la police a commencé sa bilan. À longue la mission, il a commencé sa bilan. Mais il camboté. Bilan après ça qui sauve ça solo to lokuta peuple ndé aïdia peuple ayebi bilan ya solo to lokuta longoni na peuple congolais ala kisaki bokasi na ye pona koboya machine à dauphin machine à voler oyo babongisaki pona komema biso na tina ya élection ya moyibi ekozala yango déjà peuple akisi bango kanda na ye ndenge baki na balabala ekezali ya voler peuple alingi te alingi machine ya voler te alingi pe machine ya toucher te aboya Stade Tata Raphaël etika kondo mwana mboka Mobutu bango batanga kombo te na monoko na bango te bate pona batanga te akobimela bango bolandaki quand même plein à stade ya ba partenaire ni okolo betaki na éviter la capacité à stade Tata Raphaël bango ba contenir 100 000 mais 100 000 ya moyibi te o ezali que bazui ba fonctionnaire de l'état kaniaka ba obligé bango na makasi ba corrompre ba fonctionnaire na 17 000 francs congolais. Et puis bana ya bateau ba pesaki condition ezalaki 10 000 francs congolais matana transco 3 000 bongo etikali okozwa na sima yo monaki bitumbe bimite omoni bitumbe bimite na nzela atango tshoko bazo kozonga bakobelela hello shadari teo moto bakendaki pokolo batiporte babeleli na kozonga shadari te pe oyokaki kuna balobi epe toboyi machine ya voler na kati bozali ba journaliste bobomba image wana te bolakisa que population ezaki na kati abalokeli bango population akendaki de récupération ya mbongo na yo baliaka olandi refite na tongo olandi refite nandi lobi nene bato ya droit de l'homme balobi ete bafundi bango lisusu ba justifier mbongo ya peuple oyo bango bayibi po bakangi babise ya Transco oyo bapesi ba mobilisateur ba 700 000 na babise ya Transco na oyo oyebi ngai te moto na lobi ngana landi pe lokola ona RFI alobi yango na pesi longonia tokanisa eke tokola baboma shebeya esila nzoka Georges qui a pamba pe ali mosali ya solo ya droit de l'homme alobi pona Congo alobi eke na fundi bango pe na kofundi lokola ya fundi bango biso pe MNP tokokende pe lisusu kofunda ya bango po ba justifier mbongo ya peuple bango bakongo sana kusaka na mbongo ya peuple pona kosala campagne na bango na mbongo ya peuple campagne na bandite bakende ko représenter dauphin pour bamonisa na miso ya bato batondisi stade corrompu bambonga banyonga bato batikana yango bafuti te bana bato babundi babetani bebotu na terrain bawe komona partout il fallait pe bozwa yango babetani likolo ya nini bokosi bango mais bakendaki po bato longoni na bana wana bakei babike te ezambongo na biso tokende koso ata bapesa bango avance ya 3 000 10 000 etikalaki yango nde bimisaki bitumba oyo bozali komona babeleli na nsima na yango teo shadari teo balingi ye te peuple alakisi makasi na ye totondisi to botondisaki ya moyibi ya mbongo ya leta mbongo ya leta oyo peuple azali kosouffrir yo lobi 100 millions 100 millions wana beta kaleki ya 17 000 francs multiplié par 100 millions Congo combien kosakana na congolais Congo combien kosakana na congolais baninga ya majorité ya mitema mabe ya leta moyini pe moloki bandeko ya kabila bakomisi peuple congolais na suka bakomisi peuple congolais pauvre malheureux tina suka bakomi kosomba epe atikali na nyongo na ye okendaki osomba peuple congolais mais otikali tu na nyongo na ye abimisi pe bitumba na kati ya stade ya solo wana basociété ya leta ya société ya leta ekoma ya parti politique basociété ya leta ekoma ya FCC peuple congolais fongola miso lokolo ozali mayele lokolo olakisaki bango nyongo na nga botikalaki na nga lokolo ofuti te na beti bino bibotu yango omonaki eke peuple congolais azali kobeta bato mosusu bibotu mpo nini yo oyaki ya kozwa ngai
po memanga otika na mbongo na ngai opesa nga avance ya 3000 wapi 10 000 otikalaki to bunda kaka yango bitumba ebimaki bakongole balakisi ke ozana niongo na ye soko niko futa te abeti yo bibotu yango monaki. Avant de continuer na yo komona yo take Frank Diongo Kade bokomona ye moko Frank Diongo soka yo ki biloko bongo na prison place aza papa ko kanisa makanisa papa ko zande makanisi ya tata ezali tel père tel fils bakanisa ki eke biso to ali bana etikete bakanisa ke so balongoli tata na ndako bamemie monoko na biso esali nini ekangami biso to bangaka lesu te tolobaka okoko eza vérité po bango balukaka nde ya koboma mpe ya kobebiso ezali vérité mais vérité ata ebombami suka na yango ebimaka yango ebomoni na kati ya meeting ya bandeko na biso ya FCT oyo bapesaki 10 000 francs 17 000 francs na bafonctionnaire 13 000 francs na bana ya bato avance ya 3 000 10 000 etikalaki ebimisi bitumba bato bayembeli oyo bakendaki mpona kokumisa Shadari nsima nango Shadari atikali na niongo na bango ekomi nde bitumba bakomi kobelela ye kolola ye peuple ya comprendre peuple alakisi bango eke moto moko te azali likolo ya peuple moto moko te azali peuple congolais azali likolo ya ndeko Frank Diongo peuple congolais azali likolo ya ndeko Kabila peuple congolais azali likolo ya ndeko ya Nanga peuple congolais azali likolo ya mibeko ya bato nyonso ya mboka soki peuple ase décidé moto oyo akochange makanisi na ye akozala te bosoni mpona bandeko ya FCC bosoni mpona koitilizaka mpata ya leta mpona misala na bango ya mabe oyo mpe batikali mpe na baniongo ya bana ya bato sala calcul 17 000 francs na bafonctionnaire nyonso babengisaki sala calcul mpo baloba na biso oke bakoki kopesa biso maponami bapesa biso maponami tolingi maponami ya malonga tolingi maponami ya mashine ya vole te tolingi maponami ya mashine ya triche te tolingi maponami oyo ezali maponami ya malonga po ete soki ngai Frank Diongo Kade basali kombo na ngai kuna babimisa mais bango esi basali complot yango wana po peuple atimbeli complot na bango bakende mosika mpe koluka lisusu na buku ya RFI audio na bango oyo basanganaka na ndeko nanga audio esi ebimi audio na bango basalaki complicité na ndeko nanga balobaki na wakati audio wana yebi teke ndeko minako afelisitaki ndeko nanga alobaki eke opposition eza ini tokokoka yango te soki totie mashine ya vole te boyekana yango bandeko na ngai tokokoka ya te esengeli lokumu mpo na nanga ndenge oyo oyeli biso mashine ya vole mpo na mashine ya vole tokoyiba bango ngai te bakende na site baverifie audio ezali RFI ngai te RFI moto abimisi yango Jeune Afrique mpe abimisi yango oyoki donc complicité na bango motema malamu molimo mosantu ezali kobatela Congo mpe ezali kobatela peuple congolais ekomi kobimisa bango na kwasa mwana mboka nayebi ke yo te bango moko toyoki bapropos na yo ke batikali na niongo bon soki yo omeki kokanisa niongo bakofuta ngo ndenge nini bapesi bango na avance ya 3 000 7 000 etikali soki yo kokanisa bakofuta bango niongo ya ndenge nini oyebi Kinshasa molai nango mpe monene nango ezalaka na ngambo ya chango bana wana bazalaka na kanda mingi bana wana bango nde babikisa Laurent Désiré Kabila bana mpe bakoki kochange mpe makanisi mpona bango batikali na baniongo na bango moto ayebika eza bango moko na mondo eza Elia Chango moto ayebika eza bango moko na mondo eza Elia Chango nazali Elia Chango bayebi te yango nalobi te bandani oyo babikisa pouvoir ya muze Laurent Désiré Kabila na ngambo wana muze ayebaka ke mokolo wana pouvoir na ye kosila mais bana wana balakisaka peuple ya ngambo wana peuple congolais surtout mingi kote ya Chango balakisaka makasi na bango mpona kosoutenir pouvoir ya ndeko muze Laurent Désiré Kabila mpe ya son âme oyo basova ale bana wana kaka bino kotikali na ndenge na bango boyebi nayebi te soki bakodeside vole mais mokolo bango bakodeside nzambe na likolo nde ayebi peuple nde mokonzi mwana mboka to continuer kaka masolo ya politiki machine ya voter toyokaki keno à la veille ya marche na bino babi soki combien de conteneurs edindaki soki na fleuve Congo soki na océan ya kote oyo bolandaki biso na bino baetando ike mosusu na ba réseaux sociaux keno machine à voter ba conteneur ya seni edindi na mai yo po landa lokola nga nino ko loba edindi na mai na simaka ya pression na bino machine à voter edindi na mai ndeko wali journaliste ya maeli edinda na mai to edinda na mai te période oyo tozali ezali période ya koimprimer ba bulletin de vote nanga lobi ba bulletin te ndeko abi machine à voter edindi na mai edinda te période oyo ezali ya koimprimer ba bulletin de vote po peuple asi aboya na ye machine ya voler
machine ya volé mais lokuta na bango mais est-ce que l'élection peuple nda organiser ngo to biso na bino to zana ba délégué opposition na CENI pour ko ko boya muto ko mabike machine à voter na bomba mbongo nanga ndaki osala ki émission na kulutu na ngai apesaki yo biano kulutu ngonde nani kulutu na ngai biete kulutu na ngai junior Frank Diongo junior ndeko Niko Maengele ngenge webiete osala ki na ye ayebisaki yo nini apesaki yo yano mabongisi na bango oyo babongisi mpo na Corée oyo ekozwa bakotikela kaka 75 na bato bakondima machine opposition ekondima machine ya voler ya tricher ya leta ya moyini nayebi te yo ozali esengo to komi moninga ya leta moyini mbongo oyo oyo CENI azali kosakana na yango ezali ya ye to ezali ya peuple ezali contribuable ya peuple congolais nde moto akolakisa makasi na ye apesi ba moyen na ye po CENI asala mosala oye akoki ko se retrouver kwa tonda na esengo pe na kimia na yango nanga sakana te ndeko nanga sakana na peuple congolais te ndeko nanga asakana na peuple congolais te azali na avenir azali congolais azali na avenir peuple ayebi ndako na ye peuple ayebi mwasi na ye peuple ayebi bandeko na ye ayebi libota na ye mobimba peuple ayebi nanga mobimba na ye kokola na ye tina suka mettez zo ba peuple ayebi nanga kokola na ye ozolingo loba nini ndozo coder message nazali ko coder te na ye koloba ke peuple ayebi nanga bato bakola na nanga bali te o bali ko pesa ye mateya bali te église place nanga akendaka peuple amonaka ye te awa bazali koyebisa ye ke ndeko nanga makambo oyo ozali kosala lobi ekorattrape yo c'est-à-dire boko inciter bato à la violence lobi ekorattrape yo bako inciter bato te peuple asa comprendre oyebi eloko nini peuple azali kozela maponami ya malonga peuple nde mokonzi ye nde kose décide ezali na lokumu moko te to tribunal moko te ezali likolo ya peuple congolais kaka ye moko euti koyebisa yo peuple congolais azali likolo ya ndeko Frank Diongo azali likolo ya ndeko Fayulu likolo ya ndeko Kabila likolo ya ndeko Nango likolo ya bainstitution nyonso oyebi tribunal populaire ezali ya peuple mokolo ekobima po ese décide nde na kokanga ye olingi peuple ajuge bango soko olingi peuple ajuge bango tuna peuple me bayebake mokolo soki ezali te maponami ezali te peuple akoejuge bango peuple nde mokonzi akojuge bango babongisa maponami ya malonga po soki ezali te oyo ezali ya machine ya vole te ya triche te soki babongisi yango te peuple nde akosana okipe na bango tribunal populaire olingi juge bango tribunal populaire eza na compétence kojuge cour suprême eza na compétence kojuge président de la république po population nde moto evotaka nana vota Kabila nana vota Kabila na 2006 nana vota Kabila 2006 aganaki Bemba ok lokola peuple moto avota Kabila na bandeko na ye bayebake peuple nde moto ya mokonzi biso tozali basali ya peuple tozali bana misala ngai na ndeko Kabila na bandeko Minaku bango nyonso bali bana ya misala ya peuple basaka na peuple congolais te peuple congolais soki bakosaki ye likolo ya matabisi ya liboso yokati matabisi ya mibale ekota ata kutu basango bakotikala suki kondima yango te azobi na basango azobaki na basango azobi bango ndenge nini nalobi azobaki bango azobaki biso moi je suis chrétien catholique donc bino Frank Diongo bo récupérer Tshisekedi ya koboya kaka bandi koboya bazobaki biso po na oki dialogue musu eza na nzela tata bino aboyaki dialogue Kabila naza na confiance na mwana mboka Kabila te bazobaki biso kuti ya ti aloba tata alobaki ni je crois ni à la vérité ni à la sincérité de ndeko Kabila aloba yango te mais toyoki déjà que tu vas soupçonner kaka no dialogue musu eza entre kata mais c'est prisonnier personnel ya ndeko Kabila oyebi yango te babeta basoda bana mura abeta basoda soki abeta bongo oyo 15 jours bazalaki bakombata bakenda libanda mpona nini putoka abeta basoda bana mura abeta te yango nalobi 15 jours bazali libanda babima mpona nini kaka yango wana bolobaki na ye kazali auteur intellectuel bongo 15 jours bazalaki na ye oyo apesaki nde ordre obisa bango mpona nini l'état moyini moloki mpe mobomi ya Congo peuple ayebi vérité bino boyebi te ke na majorité babangaka ndeko Frank Diongo ndeko Kabila na bato na ye babangaka ndeko Frank Diongo oyebi tina babanga ye mutu na prison oyebi atako azali kuna bike babangaka oyebi ke babangaka ye mpo na vérité na ye liboso ya peuple congolais nayebisaki yo ke lokuta totike na bapoliticien ezalaki ya kala mpo démocratie eza nde ya peuple alingi vérité zonga yo ko base elobi na yo mpo ya koloba vérité yo kozala na projet te projet ezali peuple congolais alobi ke na boyi yo koya koloba ke nga na ndimi nanga aleka koimpose biso machine oyo eza ya triche ya vole oyo nga nalobi na yo audio ezali audio déjà si etamboli mokili moko ozali na yango te audio ezali journaliste ya investigation luka audio ngai te audio ezali oyo ya complicité oyo ya bafélicitation tokokoka opposition te ezali ini soki tokei ya pamba na papier tokokoka te
longoni ya malamu tokende na yango ya machine à voler ya tricher ngai te bato bazalaki na bandeko minaku na bato bazala kuna RFI admission audio Africa Jeune Afrique abimisi yango ebani te ezali ya mokili moma bozali kolanda bongo lelo ko moto ya droit de l'homme biso kanisa ke basila nzoka bali pe ya makasi koleka baboma shebe ya sekwi shebe ya sekwi asekwi liboso ndeko ke George Kapiamba longonia na ye ba diaspora ba pesi longonia mema bango tina suka ozali pe na soutien bandeko ya MLP pozali na soutien na bango mema bango tina suka ba justifier po mokolo ezalaka ya biso balobi yo transco entretien mokolo ezalaki ya bango transco entretien ebongo mokolo ezalaki ya bango bapesi mobilisateur moko 700,000 et puis bapesi na biso ya transco tokomi wapi na mboko oyo mais peuple nde akosukisa peuple nde mokonzi na biso ezali peuple nalamuki na ntongo bana nanga balobi papa tozali na besoin tomona ndeko Kabila nalobi tokosenga na ndeko Kabila ba maréchal Mobutu bakufa ba président nyonso bakufa bana na biso bazali na tina bamona ye envie tango zo bana bino baza tina bamona envie lingo lobanino zo bana na biso bazali na posa ya komona ye organiser mabongisi oyo ezali ya peuple mabongisi ya peuple ezali nini élection libre démocratique et transparente ya libre yango wana po tozala na esengo totambola ne mpe mokolo mosusu na taxi bis yango wana tozali na posa na ye po azala aleka mpe kozala lokola conseiller ya mboka mokolo mosusu tozali na posa na ye a organiser l'élection ya malonga crédible et transparente ya machine à tricher te toboyi tokomi osukisa oboyi machine à tricher moza candidat kana ba élection moto azosenga matina machine à tricher nalobi na yo eke na constitution esika nini oyo elakisi ete machine électronique ezala machine oyo ezali ya voler mais constitution déjà bongo na bakizo esuka belema olobi bien machine na constitution mais constitution peut prévoir que non mosali si élection zaka nanga ko décider ndinga lingeli te nanga zali na décision pazo gana la pouya la nanga zali na décision ezali peuple azali mokonzi ya nanga peuple azali mokonzi ya ndeko Kabila peuple azali mokonzi ya institution nyonso ya mboka peuple aboyi eloko yo lingo zoba ye omema ye pour la disake yo zali kola peuple ameka okuta na peuple aboyi na ye ameka yebisa ya meka po yo lobi ezindi na maya kosi to ya solo to alopita lobi ezinda te peuple aboyi alobi so aza na mbongo te tozalaki na ntango ya maréchal Mobutu tozalaki na billet rouge na vert biso tozalaka na candidat commun akobima bomona ye batiela biso ndeko Shadai billet nini bango balingi bapona soki ya bazana mbongo te besa biso to mema papier duplicateur ata makata ya mandalara balobi lindalara oyo eza pona ndeko Songolo oyo mususu linzaza tomate eza pona ndeko Pakala poto kende to pona maponami ya malonga yo zali koboya alingi kaka machine oyo ya tricher o peuple aboyi pona kolakisa moyibi oyiba peuple oyibaki élection ya peuple mbala mibale obakisa susu ya siko peuple asi afongoli liso likolo ya liso mwana mboka Frank Diongo Kade tokomi na suka message nini ya suka okopesa na banyeso bazolanda yo na ba diaspora message ya suka ya kopesa na bandeko ba diaspora longoni na bino na bitumba oyo nyonso tozali kobunda elongo ndenge bozali kosoutenir biso bitumba tozali kobunda ezali bitumba ya réussite ezali mpona bendele ya mboka mpona lokumu ya mboka nayebi ke bisika bozali kosoutenir epe bozali kosala ya mingi mpona mboka Congo nasengi na bino longonia mpe napesi bino longonia nzambe abatela bino na bitumba tozali kobunda mpo ete victoire ezali na maboko ya peuple congolais. Merci mwana mboka Kade. Merci na kumisi nzambe. Canada. Pepe atimbeli bango Zambé. Eric Mouzadi, Peter Kazadi.